Likambo likambo na ntango na yango e oyo ntango bandombe. Yesu, botala ba bisous hein, oyo naopesa mobali na Galilea. Congo, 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 nanko, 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 koko, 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 kokololo, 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 kokoriko, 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 kokoko, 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 ngo, ngo, ngo. Mbote na biso bandeko, eza ngai ya bino mamekelamu mwa mikolo eh? Nabanzi toza malamu po kote na biso kote oyo toza malamu makasi bende kutu pete toko bozala malamu bandeko. Nakotalisa oyo bakoko batie kati na nga na ngonga mingi oyo nazwi oyo emonani mingi po mibale ekomaka deja ebele. Bakoko batalisi nga ndenge bango bapesaka biso ngonga. Nalobaka yango ntango nyonso, tozalaka na molimo mpe na nzoto. Biso toza bato te ke tokobunda na nzoto te, tokobunda na molimo. Nyonso ya biso esengeli esala na ngonga oyo bapesi ngai, bapesaka nga, bakopesaka ngai. Soki balobi temps oyo osala boye, osali yango. Peut-être bozali komona nga te, nasali oyo bakoko bapermettre nakaboyela bino bandeko. Ezali ke bokomona totalisa bino ngonga oyo tokoti, bokomona bamisusu mitu lokola esalaka te, me nzoka nde esalaka te. Tomona Alain Moloto ndenge na suka nango abandaki kozonga kotalisa bato meme makambo ya babotswana. E tomona Lifoko du Ciel alobi kobanda ndimela Yesu akoma liboma na loyembo na ye. Tomoni mpe Atoms mobali ya Dej, soki Adej, soki Adej, soki na Dej, soki nini, aloba ke akoma kobela liboma ezwaka ye ntango nyonso. Natia bavideo ata na ba 19 heures, ata bangonga nyonso. Bandeko, boza na matoi boyoka, boza na miso bomona. Kanisa yamba koboya to kondima ngonga oyo fin du monde oyo mindele batalisa bino déjà eclose. Bandeko, bango bayebi yango. Soki mpo otali malamu bisika moi, ndenge omonaka moi, mpo moi ebimaka na osanza, après ebandi kotakataka, ekóma moi, moi ezongi sanza, ekekota bisika ekotaka. Nakotalisa bino na video oyo ekoleka oyo naosala na nsima na yango. Video nakosala, nakotalisa bino circuit talatala. Bandeko, oyo bankulu batie kati na nga, na ntuna nanu songolo pakala. Ntango tolobelaka mboka, mboka na biso, mboka na biso, kasi bakaka balobi nzoto eza mabele, bakosa te. Balobi lisusu mabele mokonzi, bakosa te, mabele eza mokonzi. Eske ngai na yo na songolo pakala tozwaka ngonga ya kosenga mpona bakoko mpe bakokololo na biso basunga mabele oyo, basunga songolo pakala? Ntango ozosenga mpona privé ya yo moko, oyebi ke toza na mbote na biso. Biso baoyo tozala, tozali mpe tokozalaka ntango nyonso totindama mpona kosenga mpona moto nyonso akobozala malamu. Yango nde mosala na biso esengeli tosala, tolingana. Bandeko, botala nanu video oyo e na nsima nakozonga tokabola bino baoyo bakoko batie ya malamu, oyo ezali ya kodia ekokoba kotambwisa biso na ngonga oyo tokomi mpe tozokontinue kaka kodia oyo totalisa songolo pakala na nzela bakoko mpe bakokolo na biso. Oyo ezala, ezali kozalaka nyonso ezozonga ndenge esalama ke ndeko mwasi kokotisa mosapi te, sukola nyonso, bongisa nyonso, kasi porte ya lola. kofungola yango te mpe efungwamaka na molimo mpe na mosuni. Ntango mabanzo etindi yo ofungola, ofungoli deja bikuke na molimo mpe na nzoto ofungwami. Makambo ebele ba avortement, makambo ebele ba infection natalisaki bino, kasi toza na sujet mosusu me tozokoba kaka kolendisa bandeko. Ndeko osimbami, kabola oyo ezali elilingi oyo, maloba oyo bandeko bayoka yango mpo eza malamu mpo na biso. Ngonga oyo esengeli tosela bo biso ngo totala oyo eza video oyo. Jésus. Merci. Bien-aimé, Nzambe oyo alokoti ngai yeyo nakotikala te, nakozangisa te ke nakata kotika kolakisa bino Yesu. Yesu oyo alokoti ngai yeyo, moya kobomba eza te. Moto nyonso akatela Nzambe na nga sali. Je t'embrasse mon mari, je t'embrasse bolingo na nga. Nalingi nabanda kobeze Nzambe na nga ye na kraka ye mobali oyo. Ah, zwa zwa zwa, na kraka Nzambe oyo yaka. O vraiment bolingo na nga. Kitoko ai yeyo mobali yango yeyo yeyo nkombo na ye Yesu. Botala babizu eh, oyo naopesa mobali na Galileya. Bandeko, mokili esi ebaluki. Oui, toloba tolobi tozokoboloba oyo tolobaki te, tolobi e tokoboloba. Bandeko, oyo nanu bomoni eza moke, bokomona biloko ekobima na pwasa, na kuku ekobima na pwasa, mpe miso ya bato eza deja ya kofungwama. Eza te nde bakoma na diblabla oyo obengaka Bible, baza na miso kasi bazofiatoto te te, baza na miso bakomona, baza na matoi bakoyoka. Bandeko, totalisaki bino makambo ya femme de nuit, mari de nuit. Ntango yo sikoyo ndeko olobaka obala yo fiototo ee, obala fiototo na motema na yo, yo moto obala ye, ozala mwasi ozala mobali, yo moto obala ye. Me na kati ya diblabla oyo bobengi Bible, bakomi ye nde aza époux na bino, bino boza ba épouse na ye. Donc ça veut dire na ndenge tomonelaka mobali nde esengeli abala mwasi, me bino na baloyembo na bino boza na monoko, bososola oyo bozoloba, oyo bolobaka mpe oyo bokolobaka, bobala ye. Sikoyo ebele ya bacouple mosusu bazalaka na problème ya bamari de nuit, femme de nuit. Eza lokola nazozongela makambo oyo toloba. Oui, ezala ezali kozalaka, tozokoba kaka koloba. Pratique oyo mwana mwasi wana asali ezali pratique nini bandeko? Eza pratique oyo basalaka nango, basalaka ya kobombama, ebimi ne na pwasa, boyebaka te, ebebisaka bino, bayelaka bino na ndenge ya butu, ebandaka na molimo mpe kiti na physique. Yango ezolakisa na physique misala basalaka bino na butu. Yo oza na mobali na yo, okomona mari de nuit mpo yo obala Yesu. Soki azali tata na yo, soki azali aye kosalisa yo ndenge bobengaki mobikisi selon balidi na bino, eske akoki kokoma susu mobali na yo? Soki akufaki mpo yo ozala malamu, eske moto akufaki mpo yo ozala malamu, okomela makila na ye, okolia nzoto na ye? Boza bavampire, boza bacarnibale. Voilà bandeko, bofungola misu, bokanisaka bakitani na biso basalaka nini oyo nao bayebi te, yango nde batalaka, yango nde basalaka ba recherche selon maloba ya bakitani mpo bososola na bopete. Siko oyo boyeba eza mutu na se chiffre 6 33 degré ya franc-maçonnerie ya France oyo ya Mambweni Macron tufi. Siko oyo bakoko na biso baotalisa eza baozongisa songolo pakala ndenge mokeli akelaki yo na bosolo. Mutu likolo 243. Ntango babotaka mwana, soki batiki mwana mutu na se, akozonga na mokili ya ba wei. Kasi soki babimisi ye mutu na se, bazwaki batiaka ye mutu likolo po azala na bomoi. Yango tokobaka koloba oui, kolala kolamuka eza liwa ya ndambo. Ntango bato balobaka te eza liwa ya ndambo te, eza ya nyonso te. Ntango moto aza nano na nzoto, lokola toza na mokili ya nzoto, po en réalité l'homme c'est l'esprit. Bakangi molimo na ye, kasi nzoto ekozala aza na mokeleke te ya ngolu oyo soki azongi moto, molimo na ye kozonga pe akotambola malamu. Kasi soki kaka nzoto na ye ekei, lokola bakangaka molimo na ye, nzoto na ye pe ekei na bowumbu bisika bakangaki yango. Na ngongo toza na bomoi bandeko, tofungola misu tososola. Ndeko na nga, kindoki ezali mpeve. Kindoki eza te po bakadia mpemba basolo diongo nguya oyo ya mondoki ndoki bapesa bino bosalaka malamu te na bandeko te luvunu esimba te. Biso ba oyo soki Jésus Christ ayaki mpona bato malamu te babika ndenge boyebi signification ya bika wana, biso ba oyo songolo pakala batindi bango mpona bato malamu bazala malamu. Mutu malamu azalaki lokola délaissé, mutu akobanga, mutu akonyokola. Hein? Yo oza na pouvoir na lolenge ya mindele balobi. Oza na kindoki. Yo ozwi kindoki na yo. Olo batela famille po eza mondoki. Oza na Congo. Oza mokongo. Po omema moto na mokongo, osalisa moto malamu. Ozwi okitisi bato malamu. Kindoki eza te po bosalaka bato malamu te. Ngonga oyo oyo moto aloni yango akobuka. Nzete bamatelaka yango bakitelaka. Tokomi na ngonga oyo bandeko bokomona pe bokokontinue komona ndenge totalisaki. Bokomona bandeko. Trouble mental. Bato mosusu bakozanga maîtrise. Bato mosusu bakozanga kososola. Mais ngonga yango oyo tozopusana. Bandeko, olongoli elamba ntango maladi eyeli yo briske na butu to na moi. Soki eza na butu, olongoli elamba, otikali torse nu ndenge bakita na biso balobaka. Soki oza mobali, ekozala malamu soki mwana to mobali ya mokolo kobalusa ye ba nini ya mabele, bambuma mabele. Soki azwi bolembu, azokoka kotelema te, azwi donc fièvre, ozwi mai ya moto. Ntango bolobaka na bato, mela na mai ya pio okitisa motema. Non, mai ya pio eblokaka motema. Mutu mwaye a réagir lolenge na ye mpenza eza te. Il faut tika mutu a réagir lolenge na ye. Soki ameli mai ya pio, système à vitesse de sang ekobloke. Oza na mboka malili, omela suma ya malili, tuna secret ya ba chinois bamelaka mai ya moto ntango balamukaka mpona nini. Melisa ndeko mai ya moto ya moke nde bobengaka eau tiède, ameli yango. Ozwi maboko na yo ya monene na oyo elandi ya monene misapi, obandi obalusa ye mabele. Soki aza mwana osali pe pratique wana, soki aza mokolo osali pe pratique wana. Ozobalusa mabele na lolenge nini ya montre ekendaka. Ozobalusa, ozobalusa mutu na mwa ngonga, osali ata mwa 1 minute 30 secondes ou 1 minute, ezo dépendre selon yo, mais eleka nango 1 minute te. Ekozongisa ye parce que ezali comme la nature nous enseigne. Eloko nyonso esalami na mokili oyo euta kati na biso, euta na mokili oyo Nzambe deja asala yango. Mokili na biso esi asala yango, bato sikoyo basali yango na ndenge ya artificiel. Ndenge bozwaka ba chaîne ya radio ntango ekimaka fréquence, ekozongisa mpe kati na moto fréquence ezali, ekozongisa kiboye kati na nzoto na ye. Mais mpona kosala bongo, mpona kozongisa fréquence na radio, esengeli radio ezala ya kopela. Pourquoi balobaka ya kopela na lingala? Voilà, zwa mai, melisa eau tiède par rapport ya bakitani mpo bososola mwa mai moko ya moto. Après obandi kobalusa ndeko songolo pakala mabele yango. Mpe bandeko, totalisaka songolo pakala babiso oyo. So otali mwa maboko ezalaka mwa ndenge mosusu, ozomona elongi ezwaka mingi moi, bomoi moyindo ndoi ya moi. Soki histoire wana esili, masolo wana nde bomonaka mowei. Soki olongoli we, etikala moi. Tokufaka te. We wana eza wele. Na nsima ya wele wana okomona l e le, wana eza lele ake kolala. Tomekaka liwa na pongi. Ntango tolalaka, totandaka nzoto yango. Voilà pourquoi moto na nsima na yango ayaka kolota, aloti koto, aloti koto oyo, amoni koto, amoni koto oyo. Voilà bandeko. E okoloba torse nu. Bandeko, boyebi kalakala pourquoi ba tozalaka malade ezalaki te, bilamba oyo ezipa makambo ebele. Nga naloba mpe nalobaka yango na bandeko: soki ndeko mobali oza no na ndako, okotika no torse nu, zala libre. Ndeko, nazoyebi biso bosolo, tikala torse nu, mopepe ezwa yo. Kolanda songolo pakala te. Soki otie tembe, mituna John Cena. Kala te bosalaki soki, basalaki soki biloko na bango wana ya lokuta wana, bomoni ndenge ayaki. Soki botie tembe, bacatcheurs, pourquoi bango bazalaka torse nu? Bobetela bango maboko, bango baa normal, bino nde boa normal. So botikali bongo, bofungwama. Oyo eza ngonga bosolo, bososola. Omoni moto mutakala, mutakala etalisi maloba ebele na kati. Mpo okóma mokolo, outaki mokolo kokololo mokokoli, après okoti na libumu ya mama, oye sika. Yango ezala, ezali mpe kozalaka kala. Tozalaki kobenga bakoko, tozalaki kobenga babebe te. Oyaki mutaka, basukolaka na caleçon te, basukolaka mutaka. Okoki corriger mokeli te. E na nsima na yango, ntango olalaka, nakumisaka bankulu bangala, balalaka mutaka, bayebi ntina. Mpe bakadia mpemba, basolo diongo, bakendaka kosala busala bisalasala na bango na ndenge ya malamu te, mutaka. Sikoyo yo motu malamu, molunge mpe eza, obanga olala mutaka mpo wana tolobi ya tokoboloba oyo tolobaki te, tokolobaka kaka. Voilà, tika nzoto erespire mpo olali na kati ya libumu, eza lokola ozalaka lokola na donc na mabele ya epai ya mwasi, mabele mosusu. Obimi sikoyo na mabele mosusu. Lokola mokili etambola, barafia na biso eza te oyo eza naturel ndenge esengelaki tosalela yango. Bacoton original eza te. Toyebela bandeko, mutu ya kala eza bwani ya mobimba. Yango bakoko na biso bayeba makambo ebele, balakisa biso mpo bawumela, baza bato ya kala kala. Yango nde esalaka sika. Yango tolobaka mokokoli koko, obwaki ye, tosungoli opakala, loni ye, omoni ye pamba, omoni ye mokokoli, me outaki kolia ye, azalaki na loposo kati na ye. Hasard ezalaka te. ntina te, eza na ntina. Me bokeba na bapratike mosusu. Kanisa yambo ya koboya to kondima. Eske pratique ya kipede ti kofungola tinel ya nsima eza na sens? Oyo ezala te, ekozalaka te. Oyo ebebisaka mokili yango oyo, bapoubele, bamatiti. Mokili ya ngana eza malamu, kasi bato ya mokili babebisi na nzoto na bango, bakotisi oyo eza bojoba na nzoto na bango, babosani kati na libanda. Ndeko, il faut ozala meno ezala oyo eza na ntima. Bakongo baloba meno ka ntimako mingi. Ozomona mino ebimi 33 dents na moko oyo ebota na mvula, lisusu 32 dents oyo babatelamaka na mvula ntango bazalaki bomwana. Ndenge basekaka, ndenge mitema na bango ezali, basukolaka oyo eza motema na bango, basalaka, bakanisaka malamu, babanzaka malamu mpona bandeko na bango, basengaka mpe mpona bandeko na bango. Mpe ndenge ozomona ye akokomba, akolongola babosoto, bamatiti, mosala malamu akosala libanda na miso ya bato, yango wana eza kati na ye. Kasi moto mosusu akosekisa bino, kasi akosala malamu te na mokili, kasi akoloba malamu, akoseka bandeko. Muntu akala eza kala, muntu azala azali mpe akozalaka. Nkala eza kikongo. Muntu akala, muntu azala azali mpe akozalaka. Bandeko, bofungola mabanzo. Moyindo oza ndoi ya moi, oza moto monene, salelaki biso. Eske kati na biso eza na baoyo deja babandi kotanga kibo biso na kati ya ndako? Tozobenga bana na biso, toza komibenga na monoko na biso. Chinois aleki biso na nini? Oyo eza ngonga na biso. Eske tozosenga mpe mpo na mboka na biso? Tososola oyo nazalaki nango ya kokabola na bino bandeko na ngonga oyo. Yango oyo oyo etikali, tokokoba. Tozala, tozali, tokozalaka. Motembe esimbami, ndeko na nga. Kaboyela bandeko, kaboyela bandeko, kaboyela bandeko na yo. Oyo eza ngonga na biso, tosala bo biso, ekozala malamu mingi. Nabandi mokolo ya misato oyo babengi mercredi, nakosala oyo ezali mpona kitalatala, mpe nakobakisa oyo bakoko batiaki kati na biso ntango nyonso batiaka ngo. Ntango yango yo e, ntango yango oyo, likambo likambo na ntango na yango e, oyo ntango bayindo e, tokosamaki mingi, totyolamaki mingi, likambo likambo na ntango na yango e, oyo ntango bayindo e, oyo ntango ya bosolo e, oyo ntango malamu e, oyo ntango na nguya e, oyo ntango ya bosembo e. Nzambe apungu tulendo, Nzambe apungu tulendo, Nzambe apungu tulendo, Nzambe apungu tulendo. Akongo mongali, akongo mongali, akongo mongali, akongo mongali. Nzakomba, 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 nzapa, nzapa. Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba. Vidi mukulu, vidi mukulu. Bakoko, bakoko, lolo, ting, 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 bakoko, bakoko, lolo, ting, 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 bakoko. Congo, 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 nanko, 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 koko, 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 kokololo, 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 kokoriko, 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 kokoko, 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 ngo, ngo, ngo. Ntango ifwene, ntango ifinamene. Babomaka etoile te. Babomaka minzoto te. Okoki oyiba, okoki osalela. Kasi esalamaka bongo. Mama Nzinga, mama Mafuta, mama Makeba. Mama Kimpavita, tata Senkimete, tata Mangila, tata Kimpavita. Bayiba bango te. Basalela yango te. Kasi eza nde ngolu bakoko bapermetaka esika moto malamu azali esika bato nyonso mpe esengeli bazala malamu soki moto malamu aza na esika wana esengeli malamu esalama lolenge esengeli esalamaka kasi mpeve ya nkaka kimpavita tata nzinga ndenge balobaka tata mwasi mpo bokokamwa tata mafuta tata mwasi tata nde mwasi esi toloba yango totalisa bato kokololo makeba bato bazalaka na bango bato bazala na bango baosala ndenge moko na songolo pakala eh? kaka mafuta eh? na kokololo zinga kokololo kimpavita mpo baosalela yango malamu kasi soki osaleli yango na ndenge ya malamu te masobele sala malamu kuba kotambola malamu Salela kibokoko malamu. Tambola na mokili ya mokili ndenge akelaki yango malamu. Oyo tolobaki te, tolobi ya ngo. Yenge Keno la famille. Yenge Keno frère et sœur. Sister. Otep, c'est Kalala Omutunde. Je vous remercie de m'avoir rejoint. Comme vous le savez, ensemble, nous allons célébrer le génie africain. À très bientôt.